Mbote ba internaute nyonso ya www.congolocole-news.com Nabandi sali moi mikolobo mesani komona Congolocole kokita na ba deuil ko couvrir ba matanga que ça soit ya awa mais mingi tozo sala ya bande ko na biso bazali banda boyebi que bande ko poto ba famille zalaka nombreuse parfois ceux qui matanga ye belé ba ya katena Kinshasa pona ko assister yango Congolocole na programme na ye azo couvrir ba deuil alors les lots toza pa ya maman Anita Biamoko, maman Anita Azabongo avandi na France, aza MUASI ya papa David OLITO, aye na Kinshasa po akufeli papa na ye. Donc Congolocole aye ko couvrir matanga ya papa Jean Biamoko awa toza na morgue na quartier Nanjili Sainte-Thérèse toza na morgue ya hôpital ya ba chinois toza bongo na maman Anita bomona qui est en image sikoyo tozo bimisa corps poto kende ko exposer yango na dokolo kuna na Mobutu 5 place barolela corps ya papa Biamoko Congolocole a ko accompagner lever à corps na morgue ya ba chinois te place ba ko exposer yango Congolocole a ko zala tima kambo kekene na suka. Alors, équipe à Congolocole présentée sincère condoléances à toute la famille Biamoko et particulièrement à maman Anita Biamoko Olito, moi si à papa David Olito. Nakutani Nabino juste après, mais en attendant, Bolanda, Ndenge levé à corps et Salema, Bino Soboza éprouvé, n'hésitez pas à nous contacter. Naba numéro Nabiso et sa fiche chaka, Naba écran Nabino. Merci Tokutani juste après. Papa Funerailles. Papa Nangai. Papa Nangai. Il m'a dit que Papa Nangai. Papa Nangai. Jeff. Let's go.
Blanche Martel aqui, ó.
papa. Papa.